Ok. Topesi lisusu mbote na kombo na Yesu Kristo. Soki kozala malamu, obongisi bik na yo, obongisi Bible na yo, po eza temps lisusu oyo eza malamu ya koyoka liloba na Nzambe na circonstance oyo kitoko tokutami nango ya confinement. Eza circonstance malamu ya kosala ba réflexion. Pourquoi Nzambe asepeli tozala na bandako? Ce n'est pas hasard. Ce n'est pas hasard. Est-ce que Nzambe akoko sepela pe tozala na bandako? Oui. Nzambe akoko sepela. Parce que il est dans un maître. Il y a temps et il y a circonstance. Vouloir peut faire les anamaboko na ye. Alors on a lingi to partager thème moko où ils ont lié na kati ya programme na biso ya confinement. Période tozali eza période moko où ils ont représenté plus crise généralisée. Et penser na biso et kozala justement na lolenge nini Nzambe amimonisaka na batango lolenge boye. Nzambe apambola yo za na ligne. Zala connecté. Nzambe alinga loba na motema na yo pe na motema na ngai. Et je suis sûr et certain akolobela yo pe akolobela ngai. Nalingaki komona ba verset mibale na Bible oyo ekoki ko permettre biso tokoka kofandisa likanisi na biso na malakisi oyo tokoki kozwa na ntango moke. Na mokana na Proverbe chapitre 16 na verset na biso 4 nalobaki chaque fois Bible na ngai eza ya portugais, naza prédicateur ya portugais, mais nazoteya mingi na lingala mpona kosunga yo oza na ngai mosusu oza na difficulté ya kocomprendre mpo koka kocomprendre biso. Mais tozotanga Bible na mokanda na Proverbe chapitre 16 verset 4. Provérbios 2 a 6 do versículo 4. O Senhor fez tudo para certo fim, e o fim dos maus é a desgraça. Para melhor compreensão, vamos repetir o texto. O Senhor fez tudo para certos fins, e o fim do mal é a desgraça. É a desgraça. Vamos pegar o segundo texto no livro de Eclesiastes, capítulo 3.
Vamos fazer uma leitura do primeiro versículo até o 8º versículo, vírgula 17 e 18. Eclesiastes, capítulo 3, do primeiro versículo até o 8º, vírgula 17 e 18. Lemos a palavra de Deus. Tudo neste mundo tem o seu tempo. Cada coisa tem a sua ocasião. Há tempo de nascer e tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar. Tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derrubar e tempo de construir. Há tempo de ficar triste e tempo de se alegrar. Tempo de chorar e tempo de dançar. Tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntá-las. Tempo de abraçar e tempo de afastar. Há tempo de procurar e tempo de perder. Tempo de economizar e tempo de desperdiçar. Tempo de rasgar e tempo de remendar melhor. Tempo de ficar calmo e tempo de falar. Há tempo de amar e tempo de odiar, tempo da guerra e tempo da paz. Verso 17 e 18. Então pensei assim: Deus julgará tanto os bons como os maus, porque tudo o que se passa neste mundo, tudo o que a gente faz, acontece na hora que tem de acontecer. Verso 18. Aí cheguei à conclusão de que Deus está pondo as pessoas à prova para que eles vejam que não são melhores do que os animais. Palavra do Senhor. Batekse oto tukotanga. Eza batekse moko kome. O bat bayebi malamu. O bat batanga malamu. Mais eza na message moko na kati oyo Nzambe atie pona kabula na yo. Mais nalingi penza Nzambe aloba na motema na yo pe na motema na ngai. Minute moko pona yebisa Nzambe merci. Éternel merci pona liloba oyo. Pambola yango. Pesa biso elobeli ya pete. Pe yokeli ya pete to simba likanisi na yo. Esalama na lisungi ya molimo mosantu. Na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli. Amen. Ok. Message na biso ezali Nzambe amimonisaka même na batango ya crise. Ou bien eza na Nzambe moko amimonisamaka même na temps ya ba crise. Parce que banzambe lelo na mokili baza ebele et na kati ya ba ebele ya banzambe wana eza na Nzambe moko ka asala la différence. Ye oyo akeli lola pe mabele asali emonani pe ezali komonisama pe akeli motu na elilingi te pe kokokana na ye. Nzambe wana kaka ye nde aza na makoki ya kozwa nzoto pe kokoma motu. Kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Nzambe oyo nde ayebi ba crise, ayebi ba pasi. Nzambe wana nde aza na makoki ya kose manifester na tango ya crise. Parce que asala expérience ya kozwa nzoto, ayebi mutu aza nani pe aza nini, pe azangi nini pe akoki na nini. C'est pour cela aza Nzambe oyo azangaka te,
amimonisaka même na tango ya pasi. Nzambe wana ye oyo azopesa yo pe ngai pema. Nzambe oyo amimonisaka na tango ya crise. Yende nzambe oyo nazo présenter yo. Mais ndeko na nga na lingo yo beloko moko. Crise ekozala provoquer na nzela na nga, na nzela na yo, comme pe te. Crise ekoya sans yo o provoquer yango, ninga na provoquer. Crise paye. Mais na lingi na première partie na koka ko expliquer bientôt koka ko kabola. Crise o eza provoquer na nzela ya moto. Mais loko simba malamu eza oyo. Crise eya na nzela na yo, bien na nzela na nga, ou bien na nzela na biso, bien na nzela na biso te. Mais soki nzamba permettre yango ekoma na bomo na biso, c'est pour dire si ma crise wana nzamba sana bit moko alingi atteindre. Eloko simba yango makasi. Okofanda to bandiko mituna me pona nini ngai, pona nini ngai, pona nini ngai, pona nini lelo boy, pona nini boy. Ba question na ko sala ngo me ko sala trop bas. Soko comprendre notion ote. Crise ezalaka provoquer na nzela ya batu, crise pe koya sans batu ba provoquer. Na kotalisa yo. Mais la partie na biso liboso eloko tolingi to comprendre. Crise est provoquée par un abat. Et ce qui t'a provoqué crise, qui est comme libiso, nous allons permettre crise ou est comme libiso. Après provocation, on a yebaka sima. Ya crise ou ana, nous allons li kamoko azolinga kokisa. Et ça même comme situation, tous en lelo. Okolo banatambola kana nzambe na banga ka nzambe na zala kana nzambe. Okoki ko provoquer crise ote mais nzamba provoquer yango pe komi komelio. Écoute une situation moko ezangisi yo quand même kimia. Pokolo bela crise eza etat moko ya muntu azana bosenga pe bosenga wana ezome ma vie na ye na risque. Mais nzamba koki ko permettre yango pour natina songolo. Et Christ tozo vivre lelo eza plus potoko ka ko réfléchir. To meka ko kanisa. To zonga kati na bomo ina biso. To mitala. Biso ba tozo sambela, biso ba na nzambe. Pe ba o bazali banda na nzambe. Biso nyonso. Nzamba te biso na même boîte. Pour te réfléchir na bomo na biso. Bible lobi misala ya mutu liboso na nzambe ezalo kwa bilamba ya salite. Musala malama mutu et obi malokola bilamba ya salite à cause de sainteté ya nzambe. Si c'est le cas, donc tous nous sommes appelés pour to koka kosala une réflexion d'ensemble ya bomo na biso par rapport ya nzambe, par rapport à musala na nzambe, par rapport à bateau nzamba te pembe na biso. Mingi bazawana azamutu mazana relation malamu na nzambe te, azana relation malamu na batute. Mais pour ça nzambe muta masumu akufana masumu na ete, mais pour ça nzambe muta masumu abongwana na masumu na pe abika. Voilà likanisa nzambe. Mais chaque crise oye yaka eza na objectif moko ya ko atteindre. Et loke pousi makanisi nga makasi na sala réflexion oyo
namoni période moko nzamba sangisi batu nyonso s'il vous plaît. Soko tangi classe entité sociale nyonso tout nzamba sangisi yango. C'est que chaque classe nzamba na posa batu bakufa te, mais nzamba na posa batu babika. Et à la opportunité où nzamba teli boso na biso, il fallait pas te perdre mais tout saisir. Qu'on s'enflammait te pour na koloba te ngai naza mosanto makanza ngai naza boingana longola biloko wana. Oya ko comprendre nini nzamba tena monoko na biso poto kabola likanisi oyo nzambe oya mimoni saka même na tango ya crise. Nzamba tsaki na makanisi na ngai mukanda na ye ya ba juge. Ameba kinga vraiment na mukanda ba juge. Kuna na yoki kokuta sélection ya ba crise. O ezalaki ko s'effectuer durant la période moko. Et livre ba juge, et un livre moko mieux placé, pesa riche. Pour na ko yeko la MP. Objectif nini ezalaki sima ya crise moko songolo. Oyo bandaki ko komela peuple ya Nzambe ou bien bato. Na mokanda na juge, ezalaki texte moto tangite parce que étude nangeza basé na livre mobimba ya juge. Donc eza livre mobimba ya juge kobanda na chapitre 1er ti na chapitre 16. Eza liboke ya ba donné oyo nzamba permetaki na koka kotala na bokebi pona ko comprendre un peu eloko nini pe likanisi nini eza sima ya crise moko songolo kati na bato kati na mokana na ba juge bazolobela justement sima ya leadership ya Josué. Sima ya leadership ya Josué, Bible lobi bampako batikalaki oyo bazalaki kotambola kolandisa mokano ya Nzambe bango nyonso bakufaki. On a justement dans chapitre 2 et dans verset 8 bazolo banabiso boye faleçon porém Josué filho de Nun servo de Deus da idade de 110 anos dont na âge à 110 ans Josué akufi pe bakundaki ye justement à côté à Mont ya Ephraim, dans le nord il y a Gaz. Et dans verset 10, Bible le Bible, le chapitre 2, il faut também consagrar todas aquelas gerações, os seus pais, e outra geração após eles se levantou e não conheciam o Senhor, tampouco a obra que fazerá Israel. Bíblia Zoloba, sima ya liwa ya Josué, sima ya bapapa ya bana oyo batambolaki na Josué, génération moko etombwanaki. Mais génération na bazalaki na problème
le problème na bango ezalaki kozanga koyeba nzambe pe bazalaki na ignorance ya makambo oyo nzambe asalaki pona batata na bango. Voilà élément oyo ezalaki na base ya crise ya peuple Israël na tango wana. Ba ignoraki oyo nzambe azalaki, ba ignoraki pe oyo nzambe alobaki pa batata na bango, ba ignoraki pe oyo nzambe asala na batata na bango. Alors balobi génération wana tango etombwani ezalaki génération moko ya soni pe ya mawa. Bakomaki kobalana na bapaya, bakomaki kopesa bana na bango epai ya bapaya, bakomaki kosambela banzamba bapaya. Pe Bible lobi batumbolaki kanda na nzambe. Ndenge batumbolaki kanda na nzambe sali ke nzambe à agir likolo na bango. Et c'est comme ça que vous allez comprendre tout simplement source ou bien cause ya crise ya liboso tokomona. Mais crise oyo ndenge nini nzambe apesi bango na maboko ya baenemi na bango. Pesi bango na maboko ya basyrien, syrien basali bango bakoki kosala bango. Bazalaki na boumbu pendant 8 ans. Souffrance tellement elekaki makasi. Bayekoli komi kitisa. Voilà l'objectif de la crise. Donc, élément liboso, il y a chapitre 1 tina 3. Crise wana yaki. Oyo nzamba atindiki bango na boumbu. Ezalaki po bakoka ko se repentir. Bazonga na makolo ya nzambe. Nangina bisande ko moko azolanda ngai. Pe yotamso kolanda ngai. Crise oyo koko zalaka po yo omizongisa epa na nzambe. Moka objectif tamso ya crise oyo pona yo pona nga tozonga na makolo ya nzambe. Totala ndenge totambusi bomo. Totala nini oyo biso tobanda kosala. Est-ce que totambola na mokano ya nzambe? Tosepelisi nzambe? Tosali o nzamba bandai kozela? Si réellement pas, alors il fallait te revenir rapidement. On est cause la raison à liboso, bien objectif à liboso to koye kola. Tango crise et beti biso. To cause la responsable na crise wana. Et surtout ta responsable. Pour te crise wana comme la biso. Nzamba zo benga biso to revenir. To similier. To réparer ba vie na biso. Et to zonga na makolo na ye. Ye azanzambe ya mawa. Ye azanzambo ya limbisaka. Ako limbisa mabunga. Pe ako fase masumu na biso. Ako bulisa biso. Pote tozala ba santo. Bible lobi. Bozala ba santo ponga nzambe na zamo santo. Valeno ko zotungisa nzambe. Alingi te to pusane pa na ye na itawo biso to koyi kokuta. Mais loko nzamba zo senga to se repentir to tika. Oye kozala epekiselo. Pote tozala na bomoko na nzambe. Objectif mosusu crise ekoki koza kati na biso. Crise ekoya kati na biso. Namuna on a chapitre 4.
Le chapitre 4, balobi. Kobana na 1. Tu n'as pas comme na 4. Peuple on attend ou baleli et pas na Nzambe. Nzambe azotele misa mutu moko. Sotali omona Nzambe aye kotele misa Othniel comme juge. Atele misiye aye nanzela na Nzambe apesi kimia. Esima Nzambe kopesa kimia, Bible lobi bavanda ki 40 ans ya kimia. Parce que bazotambola na kotosa pe na kosala volonté ya Nzambe. Mais Bible ekoloba après 40 ans wana peuple Israël bazongi lisu na masumu. Batiki volonté ya Nzambe. Bakomi komitamusa na ndenge na bango. Bazongeli kogumba mila banzambe abikeko. Bakomi kobala bapaya. Batumboli lisusu kanda Nzambe. Nzambe atindeli bango lisusu crise. Cette fois-ci, au lieu de 8 ans, il y a beaucoup de maboko ba. Ya ba egno. Nzambe abakisi bango 10 ans sur 8. Donc, bakomi na 18 ans ya bongo. Et ba sipokta ki crise wana te. Ba belela ki Nzambe. C'est comme ça, nous sommes toujours pour nous biso élément di bosso ya crise sokeye kita na se pour ba crise oyo. Raison ezani. Si manango Nzamba ekotele misa Ehud. Nzambe tanga telemisi Ehud. Bible lobi basalaki au du moins 20 ans ya kimia. Si ma ya 20 ans ya kimia, oh mutu aza pasi. Mutu aza pasi pona okamba. Après 20 ans, Israël a zongi lisusu na mabe. Azui basi ya bapaya, asambeli banzamba bapaya, asali nyusu ezalaki mabe. O Nzamba kwa osepela nango te. Nzamba bwaki bango lisusu na boumbu. Siko rie ezala 18 ans, 20 ans la servitude. Crise en 20 ans. Mutu akotelama azate. C'est par là Nzamba azotalisa. Nanzela ba crise akotelemisa mutu. Mutu wana kozala mobali to mwasi. Ndeko nanga yokanga pa ozali. Ko batene crise za boye ngaite, il fallait boyete te. Nangina ibiselo moko. Crise nyuso yaka. Ce qui Nzamba permettre comme la yo, c'est que objectif moko ezana sima on Nzamba zolanda pote kokisama. Mais dans cette première période, on dit a utilisé Othniel, a utilisé Ehud, mais cette fois-ci, on a utilisé Mibali Oyo. Nzamba a utilisé Mwasi. Nzamba a utilisé Déborah. Pour kaka akoka ko délivrer mboka. Ce que ça moi si yo kangai. Kufanda tozo lela parce que yonde oza moi si. Mais devant crise, nous avons un objectif moko boy. Et objectif, tam so linga utiliser yo. Faut qu'on se découvrir que nanzela no pensamba ko kiko sa.
Et c'est comme ça au Romona, dans le chapitre 4. Nzamba a utilisé Déborah. Déborah a bien ici mukonzi basoda. Mukonzi basoda lobi na yeboye. Soki yoko kendete, ngape na okendete. C'est pour dire que nous avons un bateau à commande des acquis Déborah. Abinzamba télémission pour humilier Jabin. Jabin Zaki général. Ou Nzamba tinda qui na servitude. À l'époque, où bango bazanga ki botosi. Zaki général ya bakanane. Ya iba ki bango mala. Nzamba lobi Baraka lobi il fallait que pour Nzamba lingi a humilié bangunya na biso na nzela na yo mwasi. Et lorsqu'il a comprendre le Koana, Bible lobi akenda ki na bango elongo. Mais eloko ko salanga attention na kati ya élément oyo. Ezandenge Nzambe a utilisé ki Déborah. Masuki na utilisé Déborah te a utilisé mwasi mosusu Jaël. Jaël nde mutaboma mokonzi ya bakanane wa na ndako na ye. Bien aimé, crise mosusu ya kapoela isaka ki yo za important. Oza important. Puis oza na ba potentialité o Nzamba ko utiliser kati na yo pour te makambo esala. Tout ça, c'est vol. Pour tout un peu, comme on a baja, on a crise. Peu objectif nini. Nzamba zalaki nango simaya ba crise oyo. Dans le chapitre 6, crise et les sous ko salama. Cette fois-ci, peuple wana bakozala sujetti et pas ya ba madianite. Raison ezaka moko raison msute. Batiki Nzambe. Batiki Nzambe, loko batiki Nzambe, Nzamba zotela mapo a juger bango, c'est comme ça Nzambe. Oyo tozomona oyo eza parce que soto koloba 99% ya mukili batiki Nzambe. Et comme batiki Nzambe, Nzambe siko akobeta. Yamu komsu na banawe bisayo, corona za serviteur de Dieu. Aki misi na bato balobi baza. Akwesi na ba oyo balobaki baza. A dépouiller na ba balobaki baza wa fort. Parce que Nzamba ana kanda. Ça vous mentir boyete parce que baninza zo science tana mpembeni wana. Metala mokano Nzambe na tanto zo lekisa. Ceux qui Nzamba boucler na porte église parce que Nzamba ana kanda. Lelo église comme ils font ya commerce, comme ils font ya affaire, comme ils pona muta sala kombo, pe sala bakambo ya sepela ça. Zoka l'objectif de l'église za yangwana te. C'est pour préparer les gens pour na kokutana na mobile. Parce qu'il y a une promesse. Et so baki na koko bongse sika na koya. Akoya po so batunyo sote makoya ko zo mwasi na ye. Et lelo soki église bungisi objectif oyo. Tina nini porte église ezala kofungwa. Objectif eza nini? Po Nzamba bénéficier nini? C'est pour cela que nous avons une crise mosusu. Au biso tozo provoqué. Et Nzamba soka permettre comment. Et comme la biso. To we la pona fungula monokote. Mais to luka to yeba nini eza na sima crise wa. Et ce qui est un problème, il y a que similier, tout similier. Ce qui est un problème, pour tout tel, tout tel. Le troisième élément, nous allons faire voir, crise, et il y a capé pour la qui s'abisso, ni au bisso to kanisa. C'est par là, dans le chapitre 6, au Komona,
Nzambe atindi bango na modèle mosusu ya crise et pas ba Madianite. Ba Madianite leo ni basala ibango. Madianite bazu bango, basala bango ba umbu na bango, mais bazako tika bango sikoyo. Bosala bilanga, bosala nyoso boko sala baninsa. Soko comme pene ya kobuka. Bango siko ba kongola ni bango nyonso. Ba elokola mabanki. Ba koti na kata territoire. Ba bandi ko ravager nyonso. Kiba koya na bango. Baza koya même na banyama. Do bilanga pondu, omoni bila pondu balango nyonso. Bilanga masango balango nyonso. Parce que bazala ki bango nyonso accompagné. Et ezala ko fonctionner ndengwa. Ezala ko fonctionner ndengwa. Mais Bible lobby ezaki na jeune moko na kombo ya na mwana mona kombo ya Gédéon. Comme batu nyonso bazaki na kobanga bayebaki nini banda ko salama. Oyebelo esalamaki. Ezaka eloko esami sikote. La période de crise bango pe bazaki na confinement. Obligatoire pe volontaire. Batiki ba ville ba ke ko tonga. Na sama banga ba luki ba madusu ba ke ko bomba makuna. Ba ke ko se confiner kuna. Siko baza osala kaka suki balere ba ke ko luka biloko ko lia ba e ba kotisi place bango baza bomba po ba bi. Tant ba Madianite ba oya baza na place à respirer. Et c'est là ça fonctionnait comme ça. Ils allaient fonctionner des mois. Ils allaient fonctionner des mois. Alors, ce jour-là, et place Bible les avec Sabiso, que j'ai donné à Kokutana, na ange, oyo bisa Gédéon, oyo ye azalaki, pe oyo Gédéon ye bakite ye azalaki. Donc, à partir de la crise, au coquille qu'on se découvrir. Je dois pas quitter le Yazalaki, mais là, je dois pas dans le bas. Ce qui est Nzambe, asalaki na ba papa na biso, amimonta ki na papa na biso, makamunzamba asalaki zawapi. Donc, azaki ko ignorer, oyo nzamba za nango na makoki ya kosala. Je dois pas ignorer. Azalaki ko ignorer, oyo ye azalaki. Mais à partir de la crise, je dois découvrir qu'Azalaki un vaillant. Azaki l'ombe, Azaki n'a pas potentialité, Azaki n'a pas casse. Il y a crise et les sauter. Mais crise est faire découvrir yo au yoza. Tout simplement, si on a un souka, Luka va se découvrir dans la crise. C'est comme ça au monde dans le chapitre 6, au monde élément mususu. Crise zo permettre mutu à découvrir oye azo ignorer oye aza. Oyebi oyoza. A des fois, on peut ignorer ango. Mais nous avons tinde la situation mokoboy. On peut apparaître comme une crise. Et à partir de la situation, et qu'on permettre de se redécouvrir. Il y a une crise au bêta. Et au bêta, sur le tamboli, au moment où la situation et ça passe. Batu basangi ba moyen pour ba survivre, pour ba pese loko kolia na ndako, pour yemo kwalia, pour futa ndako, akokisa ba posa mususu. Mais solo bina fanda na kanga maboko,
okokufa. Quand il s'agit histoire avec 4 lépreux, bakoka il faut se découvrir que bakoki ko laisse mboka. Tant qu'à crise beti. Bato bakotikala bango bilia bazoya susute. Bafandi lelo nzala, lobi nzala, lobi wana nzala, bazwi sango ke mboka eza kokangama. Eloko akolia eza te. Confinement total. Babi soki tofandi awa tokokufa. So toke na ville tokokufa. Alors tokene na ngambu ya baina na biso. Soki batiki biso en vie, to vivre. Soki babomi biso tokufi. Bien-aimé, crise eza l'air à se découvrir. Et Bible lobi tango ba telemi. Ba kota na ngambu ya ba Syrien. Nzamba faire miracle moko oyo nanu ezalate. Miracle oyo nanu esalamate. Makolo batoyo ebukana ebeba ba lepre. Nzamba transformé makelele ya baiki na bango pe makolo na bango na makelele ya ba char de combat. Voilà un peu ndenge Nzambe azo se manifester durant crise. Nalingi na faire voir yo ke yende mutalobaki nakotika yo te nakozala na yo tikino na suka. Alors il faut tenir maloba oyo. Aza mwana na mutu te po bongola maloba. Donc crise ko changer Nzambe position te. A abandonné yo, a abandonné biso parce que corona, parce que crise songolo non. Nzamba zawana pona kosala, Nzamba zawana pona kokokisa. Et Bible lobi sengona ba oyo batie elike pa na Nzambe po ba kokisa masonite. Soki motema na yo eza pa na Nzambe, kotala age na yo te. Je dewa lobaki makambo ebele, naza mwana muke. Ya libota na nga, famille na nga eza na eloko te. Mais ange alobisi yo nde héros. Yo nde na période de crise oko délivrer libota. Bien aimé kotala o bat bazolo bate, kotala pe mukili zo lakisa yo te. Mais tala o Nzamba zolo bapona yo. Mona o Nzamba zo lakisa yo. Je dewa azaki ko ignorer o azalaki. Mais crise est ko révéler o certainement o azalaki. Et Bible lobi na nzela na ye peuple Israël azalaki délivré. Azalaki délivré. Azalaki délivré. Si ma Gédéon mboke fandaki kimia. Mais après un temps, tala mutu, mukolonini mutu akozwa kibomoto. Azala quand même reconnaissant na miso Nzambe, akoka ko reconnaître Nzambe. Si ma Gédéon, Bible lobi, ezana ba roi oyo ba succédaki. Et après ba roi wana nazokene mingi na ba oyo ba sa ba référence, o bazo sa la partie ya message na biso. Ba Mibimelek, Batola, ba Jair, bazalaki comme ba juge na époque wana sima ya Gédéon. Mais après ba eko koué ya lisusu na mbeba. Ba longwe na miso Nzambe, ba tiki Nzambe. Nzamba azwi kanda amebi bango lisusu na etumbu. Crise mususu emati. Ya mbalo eza na ba Philistin na ba Monite. Bible lobi ezaki na famille moko na chapitre 11. Tata na botaki mwana na ye libanda. Sima ye ko bala boti bana na ye na mwasi wa balaki. Sima ya tangu bana wana kokola, bana wana ba juger bon. Ba lobi na ndeko na bango yo okoza na biso elongo te, okabola na biso héritage. Oyo papa na biso akokote kasima. Ndeko wana ba bengana kiye. Awa na ligi na moniso crise na phase mususu.
il y a vie personnelle à moto. Nous avons une crise. Il y a ma propre bande qui va rejeter. Va traiter, va combo, va classer, va classer. Nous avons un mobile wana. Katina ye azaki na ba talent. Oye ko sala e lobby. Akoka ko sala. Mais sauf à quoi qu'on découvrir en côté, il fallait criser. Pourquoi on se découvrir? Et puis le lobby va bengana qui na bande konaye. Akendaki moi musika. Et kuna place akendaki. Lokola ezalaki na ba talent moko ya koyeba ko former ba ko préparer ba pona sabango ba élite lobi bazala ba pote ba koki ko bunda ba ko sala lo et ataki ba talent na yanje et salaki ke bandeko na ye sima ya kozanga kotambola malamu na nzambe nzambe asijeture bango epai il y a des Philistins et des Ammonites. Comprenez un peu. Et tant Bamoni, Makambo ils ont comme la bango babité. Tout le cas GFT. Bien aimé. Christ est pourquoi qu'on se découvrir pour ça va talent na place le loba ko boa kayo lobi ba ko lukayo talon monte biso no presque to kokani biso news to komi ndenge moko siko différence ko zalaka na ba oyo ba yebi oyo bango baza oya yebi oyo asa ndi ndakosala différence. Et Jephthé aibaki oyo azali et Bible lobi ba ekolukaye pe bango moko bazuye bakomisi mukonzi na bango. Bien de mes crises eza bien. Comment on a un angle mabete parce que vous a privé à liberté, vous a privé dans ma cambébélé, mais mon on a angle mususu et ça peut permettre de se découvrir. Et nous connaissons les akatina yo. Oyo oyeba kate oyo sengeli yo yeba pe otana misala si matin ya Jephthé nalingaki toki mamba mutina chapitre 13 kuna toya komona peuple wana bazongaki na bango lisusu na masumu. Tant bazongi na masumu nzamba beti bango ko beta bango beti bango ateni bango na bombuka pa ba Philistin na période wana nzambe ni faut asala toujours na mutu tomoni asali na mibali asali na basi, asali na ba jeune, asali na batu babwa kama. Siko nzambe azolinga amimonisa sikoyo na lolenge mususu. Asala na lolenge mususu. Nzambe na période ya crise akei ko visiter libumu moko ebota ate. Bien aimé. Nzamba bien. Nzamba bien. Au bien la période de crise. Nzambe a revisité bato ebele. Moko bato ezayo. Nzamba a visité libumu moko ebota raté.
libumu ya Manoa. La période de crise, oyebi biso bato eza kaka likola bato baza. Alors tuna Nzambe na période ozomona nani? Nzambe na période okosalela nani? Mais libondeli nanga Nzambe asalela yo. Soki Nzambe ko utiliser mutu na période ya crise, a utiliser yo. Soki Nzambe ko utiliser libumu, a utiliser libumu na yo. Soki Nzambe ko utiliser famille, a utiliser famille na yo. Soki mutu ezala yo. Nzambe okende na libumu oyo ebotaka te, libumu sans espoir. Et na libumu wana ayo kobimisa mutu moko. Et mutu ayo kobima na libumu wana nde oyo ebi malamu na kombo ya Samson. Tika na ebiso na mwa minute muke tikali crise nini esalamaki. Moko ya maloba na Nzambe epa ya mama oyo biepa ya libota oyo. Papi mwana bobota yende akokangola bandeko na ye. Yende akokangola mboka na ye. Yende akokangola libota na ye. Bien aimé, tant que Nzamba sala yo yonde likunza famille. Yonde il faut obundela libota. Yonde bakisa oyo ko bakisa. Mais comprendre un peu pourquoi crise oyo ekoko ya kolata yo lelo makambo ekomi compliqué. Cause ya crise oyo ya kokota na vie ya Samson. Samson ye moko azalaki na base na yango. Base nango ezalaki nini? Samson alukaki asimba na biloko basimba kate. Donc na terme suto kolo baboye atouchaki ba interdit. Yaya mingi lelo bazo subir conséquences na vie na bango. Ba crise zobeta vie na bango à cause ya biloko ezali interdit. Mwana na tanga botamaka anja loba tala mwano akozala boye akozala boye akozala boye kolia na ye akozala boye akozala boye akozala boye na nzoto no likambo ekosala mate nyonso ezalaki clair. Metango akoli kokolo ememeli bato makambo ebele tanga azalaki mwana ezalaki bien. Metango akoli Samson ake osimba ba interdit. Bien aimé, so osimba ba interdit na yebisa yo tika obepisa vino pamba yo mo siko komi responsable ya crise ozolekisa na vi na yo. Omuntu tokotsa na sa corona ebimika lokwa corona mute kotsa na crise te. Yo moko za auteur ya crise ezo kobeta yo. Mais Nzamba permettre pe corona ya po yo koka ko raisonner o mizongi sakati na yo otala quels sont les interdits o yo tiaki maboko. Bien aimé, conscience na yo est bien placé. Oko sangote, oyebi yango que moko ya biloko e komi singa place na komi et ça passe que na simba ki ba interdit. Et tant que simbi ba interdit, oyebi conséquence nini eyaki likolo na ye. Crise e komela ki e ba conséquence nini avivaki. So que na chapitre 16
na verset 15 pe na 17. Na mukanda na juge, toka na livre juge, na baki tourner ka na juge. Kuna tosali sélection ya makambo bakozo ezomema bato na crise. Et chaque crise eza na bit moko boye. Ce qui nous a permettre comme la yo, eza na bit moko nzamba azonga atteindre. C'est comme ça. Crise est comme la qui Samson. Et Samson asimbi na interdit et ben interdit luke lié. Ba conséquences graves. Grave. Dans chapitre 16, dans verset 15, à 17, Samson a ekobimisa secret. Et loko ya koyeko salate. Yango ememaki na trahison. Moko ya ba conséquence ya kosimba ba interdit okokoma exposé pour ba ozwa facilité bien bazana na facilité ya ko trahir. Et Samson azala ki trahir. Babimisi sekele na ye. Sima ya trahison, conséquence mosusu elanda ki ye. Dans chapitre 16, verset 19, bakataki ye suki. Après qu'on a trahi, bakati ye suki. Et si ma okati suki, conséquence ya kolanda, ba ye ko kangaye, ba suki na okangaye te, ba toboli ye misu. Si ma otobole misu, bake kotia ye na machine. Bazaki na machine moko basalaki ya libanga pona konika farine. Yoko ba yebeka zaki muta makasi bakangi ye sikoyo nde atunesaka libanga wana po koma konikela bango farine. C'est bien de mesurer ba conséquences. Zo mesurer ba conséquences. Tango muntu azokende ko simba ba interdit. Comment crise elandaka muntu ya ke ko simba ba interdit et ba conséquence nini eza na kati nango. C'est comme ça on va partir à verset 21. Bakangi ye liboso bakati ye suki. Non, ba trahir enano. Ke makasi nezaka na suki. Lokato longole suki. Dans sa makasi bakangi ye. Ya mibale. Batoboli ye misu. Ya misato. Basali mwana musala. Bakomosaka na ye. Ah, bien-aimé. Elle a biloko oyo koko sakana nango. Et puis na biloko koko sakana nango te. Soko lingi ko benga crise na bomo enote. Elle a biloko oyo koko sakana nango na oyo koko sakana nango te. Eza na biloko oyo ba bengaka interdit na vie ya mutu. Lelo soki mokili ezokweya na situation oyo toza nango parce que bato balobi baza bato baokamba mokili bake kotia maboko na bango na oyo ezali interdit. Et si réellement tia maboko na oyo eza interdit, yeba yango et que coûter cher. Et Nzambe autika crise beta yo pote yo
okoka kozonga epa na Nzambe, okoka kobongisa. Verset na biso, livre na biso pardon totanga ki ya Ecclésiaste. Et ça plus pour nous conclure message na biso. Oyo tozala ki oyo tozana ngo pardon. Na partie ya liboso. Na mokanda na Ecclésiaste sika biso totangi na chapitre 3 na premier verset tina 8,7 à 18 pardon. Bible elobi Nzambe asali nyonso pona tina moko. Nyonso eza na se ya moyo eza pona tina. Même crise ozomona eza pona tina. Ndenge na bisaki na introduction. Crise oyo epamba te eza na tina Nzambe a permettre crise oyo eza. Et si réellement ce que ezali, il faut tenir na mémoire na yo. Nzambe a un objectif moko. C'est comme ça verset 2 ezoloba. Eza na temps ko botama, eza pe na temps ya kokufa. Soki likanisa mabe botama ke pa na yo. E bandaki mokolo moko. Et à partir ya crise oyo, okoki ko bomango. Po bota likanisa mosusu. Eza na temps ya kolona, eza pe na temps ko buka. Pendant temps où nous sommes là, nini na bomo na yo. Bien aimé, Nzamba na posa o pikola nyonso o yalona kite. O nyonso zo pese gloire te. Pote yaza na posa na yo. Po soki osala yango te, kanda Nzambe eza likolo na yo. Eza na temps ya koboma, eza pe na temps ya kobikisa. Eza na temps ya koboma, eza pe na temps ya kobikisa. Mais là on a conseillé boma nyonso ezopesa lokumu na Nzambe te na vie na yo. E Nzambe abikisa yo. Mais ça la part na yo oboma nyonso. Comme ils ont temps ya kobuka, ils ont temps ya kotonga. Botel nyonso tombola ki pona banzambe mosusu na vie na yo. Buka yango. Na kati ya confinement oyo, luka otonga hotel ya sika, otumbela nzambe mbeka. Romains dans le chapitre 12. Nazoponde la bino bo pesa banzoto na bino lokola mbeka ya bomo ipe ya solo kitoko epai na Nzambe yango nde kozala mayanga ni po esengeli Nzambe azwa soki okoko profiter occasion oyo ya kobuka botel nyonso tombola na vie na yo pour servir na yango diable. Et eux ont rédifié ka moko, otonga ka moko, pour tomber la Nzambe meka. Et lo Nzamba zo senga yo, na temps oyo toza yangwana. Okoka kosala. Eza na temps ya kolela, eza na temps ya koseka. Bien aimé, tant toza nango eza temps ya koseka te. Eza temps ya kokweya na mabele ya kolela. Kotala bomo ina yo. Komona bomo ina yo. Mingi ba oseka. Tala batu ba okufa. Tala batu ba komona. Tala batu ba ozongsa. Bien aimé. Nalobaki za langage ya Nzambe ouverte. Même bazoba. Ba okoma mayele. Nafana ina mutu moko. Alinga Nzambe te. Abi cette fois-ci nazo comprendre Nzamba azali. Oh nalobi na samotema gloire à Dieu. Quelle Bible ouverte. Nzamba oganga même na mitema ya bazoba bazo comprendre qu'il y a un Dieu au-dessus de tout. Nzamba na makoki ya koloba pe makambo esalami.
Ya kobongola makambo pe changer. Bien aimé, ils attendent wa osekate. Il y a un temps pour na kolela, un temps pour na koseka, mais temps ya koseka c'est leki. Temps où nzamba tie pour na yo, pour yo réfléchir, pour yo lela mabe na yo. Ngana lela mabe na nga. Pour posa nzambe to kufa na masumu te. Et on attend kolela. Et on attend kobina, mais ils attendent kobina te. Ils attendent kobina te. Lela mabe na yo, lela mabe na yo. Na lela mabe na ngai. Nzamba na posa na biso. Oya futela ki biso, bien aimé. Eza wolo te eza palata te. Makila nzambe nde yango esopanaki. Pote to koma ya nzambe, pote to benga mabana na nzambe. Et Yesu atiki biso pamba te. Sima ya kofuta pri, alobi na kei ko bongisa esika na koya ko kamata bino. Na etanini. Tala moment epesameli yo pepesameli ngai. Ya ko zonga kati na biso enfin que to bongisa. Eza na temps moko pona ko panza. Eza na temps moko pe pona ko sangisa. Bien aimé. Nini yo opanzaki. Boyebi nyonso ya nzambo zalaki nango bwaki. Otindi libanda. Olobi siko na kotambusa bomo inanga na ndenge na ngai. Bien aimé. Stop, faut s'arrêter. Mizongisa. Kanisa bolingo nzambe. Kanisa bolamu nzambe. Kanisa loboko nzambe likolo na yo. Okufite parce que oza meilleur. Non. Na kufite parce que naza meilleur. Mais soki toza parce que nzamba na posa to zonga epana ye. Po toza ya ye. Et Bible continue, ils en attendent moko pour nous embrasser et en attendent moko pour nous se séparer. Yo embrassa qui nini? Nini yo embrassa na parcours na yo. Matongi etamboli mabe, makanisi ya mabe, bisala mabe. Bible le besoin attend moko pour nous embrasser, mais en attend moko pour nous lâcher. Et bien aimé, voilà le temps convenable. Il y a qu'on lâche nyonso. Les autres personnes en gloire. S'il vous plaît, nyonso. Sans négociation. Ils ont besoin de négociation. Ils ont besoin de négocier. Ils ont besoin il faut renoncer. Il faut se débarrasser d'ango. Oh, il y a un monde qui ça la vivre. Bien aimé, ça la pour vivre. Et ça la pour koufa. Pour vivre. Il faut se débarrasser. Il faut que nous soyons embrassés qui mokile la kisaki yo. Oye pesa ki lokola bénéfice. Oye la kisaki yo que yo ndoko ko vivre pona yango. Kabwana nango. Kabwana nango. Luka wa embrasser bolingo na Nzambe. Luka wa embrasser grandeur na Nzambe. Et yenda za capable ya kusali la yo bolamu. Pe ko pesa yo mokile ko pesa yo te. Et en attend pour nous passer là. Et à peine attend pour nous kotonga. Nzamba kotonga mitema oye pasuki liboso na ye. Oye sopani liboso na ye. Bene metala tango malamu. Ya ko pasola motema na yo liboso na Nzambe. Ya ko sopa motema no liboso na Nzambe. Ya ko zala sincère pa na Nzambe. Bene mais ça a importance te mutaya pembe na yo. Alors banon de ko sala boye zongisa bote. Na bike Nzamba zo lobelo na motema. Et o Nzamba zo lobela yo. Eza pona bolamu na yo. Nana posa te na sima na yo. Mais lilobo eza déjà sima na yo. Et moni yo pe yebi yo. Pasola motema na yo sopa nyonso liboso na Nzambe. Nzambe wana akotonga pota wana. Ako restaurer bomoi na yo, ako changer vie na yo, ako sepelisa yo.
akokotisa esengo na motema na yo. Et Bible elobi eza na temps moko mpona kotikala kimia eya mpe na temps moko mpona koloba. Koyela koloba te zala kimia mpe mimona oyo oza afin que okoka comprendre que Nzambe alingi yo, afin que comprendre Nzambe apona yo. Ce n'est pas en vain Nzambe azolobela yo, c'est parce qu'ayebi il y a quelque chose qui doit changer dans ta vie. C'est comme ça la Bible lobi, eza na temps moko pona kolinga, eza pe na temps moko pona koyina. Obi tant toza, Nzambe olinga yo. Alinga yo. Ça je te dis sincèrement, Nzambe olinga yo pe olinganga. Dans le comité tant Nzambe aina yo. Eza tant Nzambe azolinga yo pe azolinganga. Bien aimé, to profiter tant oyo. Pour changer vie na biso, ya ko préparer vie na biso, ya ko restaurer vie na biso. Pour Nzamba za mala. Tout c'est la tango bitumba te. Pour Bible le beza na tango moko pona bitumba, eza pe na tango moko pona kimia. Mais ya lingi to akota biso na tango bitumba te, alingi to profiter ta ya kimia. Tango ya zolo bela mitema na biso. Tango na tomboli mopanga te, tango na salite, yango azongisi biso na kati ya confinement oyo. Poto sala choix. Oyo ko épargner, oyo ko garantir ko épargner biso na kanda na Nzambe. Profitez moment où ils apprennent important. Nangina si ça va conclure. Na maloba nangati na malobaka ya Bible na verset 17 pe verset 18 peut-être lobata pa ya loba ki botenga te na lobi ngana zo ko commenter tout simplement ka écriture na verset 17 Salomon a lobi boy na fandi na bandi ko kanisa nzoka bayenge beni pe bato mabe Nzamba ko juger bango nyonso. Bien aimé, tout le monde a prêté compte liboso na Nzambe. Tout le monde. Mais quel jugement yonanga tozela? Na groupe bato mabe ou bien na groupe bagiste? Pour na bagiste, ba passer na tribunal à Christ pour bazala couronner. Mais pour na ba malin, bazala juger pour enfer. Groupe nini ozopona. Salomon talobi na vandi pe na vandi ko kanisa ezala ba juste ezala bato mabe Nzambe a ko juger bango nyonso eza na temps moko o Nzamba préparé. Bien aimé, eza ta jugement te. Nzambe so azo sala makambo azo sala alingi a interpeller biso alingi a benga makanisi na biso po te to bongisa bomo na biso po nyonso yo ego sala. Makamuna webiso ko sala. Mais Nzamba a pris occasion, a pris sanga pe occasion. Profitons pour te permettre biso to échapper na kanda na Nzambe. Et ainsi ce que le Bible verset 18 le chapitre 3 Ecclésiaste à lo Bible. Pe lisusu na yebi Nzambe azo éprouver bato. Pour te baeba bae lokote bae kola ba nyama. Vous comprenez nyama? Kanza kamwa obeti akimi ote musuni azongi obeti akimi ote musuni azongi. C'est comme ça Salomon a comparé bato. So tali aperçu to sali ya livre ya juge omona mutu soka ki passe aleli Nzambe. Nzambe tanga apesa kimia azongi na mabe. Tango Nzambe petit da passe aleli Nzambe. Salomon alobi awa Nzamba eprovaka bato pe mutu aza eloko te ndaka lokwa nyama. Et bien aimé ngina ebisa yo
Tout ça différent. Yo za na molimo na nzambe. Oya za na molimo na nzambe ajishaka nyonso. Depuis que molimo na nzambe eza kati na yo, ezolobela yo. Et peut se faire raison. Ezotalisa yo pe, ezocommenter plus que nga. Bien aimé, ceux qui ont profité de tango, ils ont une bénédiction. Même yo la nangai, même yo la nanga après. Et ça tend aux ambatis les bisous. Tout ça dans Nzambe, on se manifeste durant la crise. Et crise yo, et cause à la pour Nzambe à récupérer yo. Bien aimé. Kokanga motemaki eza jour pona yo ozonge pa na nzambe tia loboko na tolo na bondela yo nzambe mosantu nzambe alola merci na faveur tozwi nazondima Seigneur opesinga maloba naloba na monoko kasi olobaka na motema osi koloba lisusu nzambe tikete maloba oyo ezwa esika peut impacter vie ya bana na yo. Sala été Seigneur Dieu de gloire. Bomo ya sika kota. Makambo échanger. Pe gloire et revenir pana. Pona boye babeli Seigneur loboko neza mo kusete pona kobikisa. Kutana na bango pe bikisa bango. Ba o bazangi kimia pesa bango kimia. Ba oyo bazana makanisi ya kotungana Nzambe. Ngalisa bango. Diable azala 1000 fois diable. Azala wana mona ndenge okopambola pe okosala sima ya 40 sima ya confinement oyo. Okotikala Nzambe pe pona libela Nzambe. Na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli. Amen. Tokutani na session mosusu Nzambe pambola.